maintenant, je vais inviter notre deuxième prédicatrice, Mama Espé, when Mami is coming, put your hand there together. Alléluia. La valeur d'une femme ou bien d'une maman dans la société. Amen. Dorotanga na Genèse 3:20. Let's read Genesis 3:20. Sœur Betty, ce que vous connaissez, ou bien c'est la Bible, c'est un problème. Genèse 3:20, je lis au nom de Jésus. Amen. Adam donna à sa femme le nom d'Ève, car elle a été la mère de tous les vivants. Amen. Awa tomodi lo banzambe zo lo banabiso. Que Adam dans le jardin d'Eden a pesa ki mwasi oyo nzamba pesa ki ye kombo ya Eve. And he gave his wife the God gave. Bola ni a pesa ki ye kombo ya Eve. And why did he give him the name? Pwede Eve yende azali ou bien azalaki mama. Yaba vivant nyoso. Loko la biso awa dozali. Eve azali loko la mama ya biso nyoso. And Eve is like the biso mother of all of us. And we all have life until now. Ada pesa ki mwasi na ye komo ya Eve po. Eve azalaki loko la mwasi oyo azalaki première mwasi. Oui, Azalaki na bon moi. And Adam gave his wife the name Eve. Donc na biso ba mama. She was the mother of everything. Ya onde na nyanya lo ba valeur oyo biso toza na ngona société. That's why we speak on the value that us mothers have. Ya onde o mona ka mokili mo pimba. And that's why ba celebrate ka mala stay. Ba celebrate ka ba mama. Bona kopesa ba mama honneur. To give mothers valeur. To give them value. Pe ya mo bana bazalaka balinga kako sepele sa ba mama la jour a mother's day to please their mothers on your mother's day po mother's day ezali lokola mokolo oyo mama aza lokola bakanise bakanisa kaye mingi na mokili mopimba dans le monde entier in the whole world na ndenge a pesa ka vie by how they give life. Vie wana loko la pesa ka naissance. And that life is by giving. Ame makasemi pendant 9 mois. Abimisi mutu. And give birth to a person. Yangondo monaka. Ezalaka omona mama tango azala zemi. Ata zemi. E komi ndenge ni lezo deranje ye. Ata zemi ezala bakafisi na moya ndenge na ndenge. E mususu omona ozana zemi ozobela. E mususu ozana zemi osandaka. E mususu ozana zemi olalaka kaka. E mususu ozana zemi do mususu mwana nyosa ya na bakafisi na ye na makambu na ye. Me etan e mama omona oko siporte yango. Oko siporte pasi wana nyoso. Oko siporte pasi wana nyoso tiro kokende kokota. Until you give birth. Ya wanda omona katangu mama kena kokota tangu mwana bimaka. Oko mwana baswa kambala moko mwana bachaka mwana na tolo wa mama. And we see that they give birth. Mwana nini po ezana mister moko e le kakawana po ezala ka bande moko boye po
esa la affection ya mama na mwana ya ondo mona kamokili mosimba mutu moko ta kokiko longola date oy yesa la ta biso ba chrétien yesa la ta la païen ba célébrera ka madaste ba yete ngodo okolo ba te ote madaste ezate okokolo ba ngote parce que esa journée moko oyo mutu nyoso onora ka mama esa journée oyo nyoso Mama aza respecté. Elle a un foyer. Elle a une famille. Bana, papa, Moutunyoso a remembra kaka. Mama. Pona nini, ata mama aza ma bendenge ni. Envers mwana na ye, ata bakabwana. Okomona journée ya lelo, akoza la kaka toujours na na makanisi wana ate. Nazala soki lelo nazala mokili awa ezante na bimaki epa ya mama moko boy ya ngone na lobi ke valeur oyo mama azana ngo na société kozala te mutu oyo zo feminize o ate ngape anaza a nazala na valeur te na mokili oyo bien ate ndenge ngana mimona kato zo mimize yo moko non, il faut lui faire sa valeur na yo et ta que mama il faut ye ba kete a nazala mama nazala valeur munene na foyer na nga na ndaku na nga na libala na nga envers bana na nga na mobali na nga pe na société bisika nyoso na misala non mutu moko te aya kolongola yo makambu ke oke ndenge yo oza mwasi ke oza na droit te boyende na mona ranizima oke bakangi mikulu bafular na elongi te oza na droit te bamona elongi na yo non. Il faut qu'un gars mobile na yo ne dans la droite na romola elongi na yo mutu susu te ko romola elongi na yo non oza na droit makambu oyo mobile ya koki ko sala yo mwasi koki ko sala ngo amen. Lokola oza neti oza dependant kaka ozo dependre kaka na mobali ou bien ozo dependre kaka na mutu non. Oza na capacité nyonso oyo mobali aza nango yo mama oza nango komona ate ke ate anaza na kokoka te kosala eloko boye na kokoka te kosala eloko boye na kokoka te boye na kokoka non. Il faut olobaka nga moko olobaka yo moko ke awa naza na kapasite ya kosala nyonso naza na bakwiki nde na kala ebanda kozala bongo me awa na poto deja babiloko wana deja balekango me na kwiki nde ebanda kozala kaka mama aza kaka mwasi aya kuizini kolamba esili akoki kokende musala te akoki kosala eloko mosulu te non awa deja na poto deja toleka makambo wana mwasi aza na kapasite ya kosala nyonso amen. Mwasi aza na influence makasi meme na société meme na bana na ye meme na foyer na ye meme na libala na ye aza na influence makasi amen. Yango ndo monaka baselebwaka Mother's Day baselebwaka ba mama mpona kotombola mama po mama blaza za wana yango ndo monaka eza très difficile mwana te akoli ndenge nini na bali aokipe papa te Respecter. Il y a un homme monaka
mundele awa tozali ata soki baza marié bazotambola soki ke mwasi na ye azokangela ye mundele akipe ya mobali akipaka ke okomona ye deja akomi musika atiki deja mee na top soki bazotamba te bakesala shopping okomona kaka soki mwasi asiliki alobi I want this. So you can have no money. So you can have no money. Today is Friday. So you can have a lot of money. Hey, let's go. Friend, you want. So you can have a lot of money. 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 Amen. Yaronde vraiment mama place à Zawana yango monaka. Ce qui est comique à Mokolo à Lelo, monaka ka mama a fandi na ye. Remercier maman Oyo Asala. Pour tout le monde, on va la faire à vivre à l'autre. Pour tout le monde, maman Azaka Kawana. Avant de veiller. Yamonde n'a rien à faire, ça quelque vérité. Oyo maman, il faut aller va. Et d'un yaza maman, Valère et ya maman. A value of a mother. Maman. Azali mutko ya sala bolim. A mother is someone who has. Amen. Amen. 1 Corinthiens 13, 13. 1 Corinthiens 13, verse 13. 1 Corinthiens 13, 13. Maintenant donc, ces trois choses des mères: la foi, l'espérance, la charité. Mais la plus grande de ces choses, c'est la charité. Amen. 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 Balobi a c'est la charité. Mama, awuzala na kondima, awuzala yelikia, awuzala kondimo. Oye eleki eza bolingo. Mama azali mutu oya zaka na bolingo. Aza motema mneni. Ezala na bafoye na biso, ezala na bakonesansi na biso, ezala na bafami, ezala partout. Mama aza mutu oyo aza na motema mneni. Bati lo mususu. Eza ozomo la boye a eza na holi kabu okoko olanda te ata na bafoye tozalaka na ba mabala tozali na bana omona mwaye lo omoko moni esepesio te epesio kanda eza pe likambo okoko inyora okoko olanda te pola nini po bolingo wana lokola bible elobi na biso ke bolingo eza. Et là, on voit ici par camabé. On voit les gens qui viennent et ils aboient dans la caille, ceux qui font dans la caille, ils aboient. Nasali bo, nasibi bo. Donc, bolingo est bongo. Attends, mon linga na yo aseli yo mabé. Et tant que bolingo est ali, est positif. On voit mon amour normal. Même avant la église. And even a church. Et on se dit, on a un tout bon son, on a Satanda qui était peut-être à l'eau, on a dit, mais il faut que women and mothers in the church. Parce qu'il y a un peu de sa la force na biso na libanda eza na ba foyer na biso tango lingwe zali ata papa sali yo mabeleni olisa omona mwana mama e moko boyo siliki pe atuni yo boye awo okipe yete osiliki me a moko boye jamais omona ke osiliki alondo bake kangani loko nayo bima. Amen.
Comme un homme que sa mère console, ainsi je vous consolerai. Vous serez consolés dans Jérusalem. Amen. Amen. Maman Azali Oyo a consolaka Oya Mema Akimia. And a mother is so. Azate Oyo Ayaka. Ko panza, ou bien oya panza, ou bien oya yaka ko seme chwabo. Non, maman zali oya konsola ka. Ta agenda ka oya keyi amon mouninga na ya zana problem. Ameme li ya keyi a konsole, ameme li ekimia. Eza kaka teke awa nenge toza dan le seigneur, ser, frère, oyo go sambe la kaye kaka wifo okene, okene go konsole, ou bien okene, okene go. Ota la ou bien ameme la ekimia. Partout, Muninga na yo oyo boye bali ya libanda. Aza na problem. Okeyi aza blessé intérieurement. Okeyi o consoler ye na lo banzambe, o consoler na ba conseil, o consoler ye na nyonso. Spirituellement, physique, financièrement même. Okeyi o consoler ye. Boye za malamu, mama za oyo mutu. A consola ka ezate okeyi wa mususu ba tubi ba le bazana problem yo okeyi ba lobi na yo likambuke a vore serbo na serbo ye ba yo kada ka tete la kuta zo a problem yo o ipalo ke no ke ko consola bi o cha kimia ke okeyi kutu lisuto ke suko panza bango o sui maloba oyo koto yo oyo kutu muninga loba kike o sui o meni a koto oyo kutu muninga lobi te o batisi a yo o meni kote kuna. Donc, quel est ce que vous avez dit? Maman a dit bon côté. Maman a dit bon côté. Amen. Amen. Troisième, maman a dit Oyo. A bon maca. A woman is someone that hides. Oya bon maca. A bon maca banana ye. Oya bon maca foyer na ye. Oya bon maca mobali na ye. She keeps her husband. Omona ba mama mingi bazala ka omona ayebi ko bai ko bomba banana yete ata ba seka banana yepi meme ya mobali na ya yebi ke children secret. Kwa sababu papa zate, yo mama za ba defu na yo papa za ba defu. Some mothers have. Me omona yo mama mama kambu ya mobali na yo ba. Olia bomba ngote. Oko kana ko beta ngo. Ba na nga za boy. Ba defu na za mobali na yo zo. Every week, so you're holding on there. So you move to one and more mobile now. You're busy.
Après c'est respecté.
protéger banana yo ndaku na yo famille na yo foyer na yo na prière na biloba nzambe na ba jeune pe na ba conseil ya madame kona banana yo. Amen, amen. Cinquième Ezali. And the fifth truth. Beaucoup de nations de ton temps en a nous deux rois quatre trente. And to finish, we'll read 2 Kings 4:30. Deux rois quatre trente. 2 Kings 4:30. Deux rois quatre trente. La mère de l'enfant dit : L'Éternel est vivant et ton âme est vivante. Je ne te quitterai point. Et il s'éleva et la suivit. Yahweh la lobi mama aza oyo a protéjaka. Amen. Cinquième mama azali oyo ala kisaka bana na yenzela ya solo. Dans cela nzambe. Il faut toza la ba mama oyo tozo la kisaka bana nzela nzambe ndenge sera ki balobi. Because you'll be fought.
Your mama is going to be in prison. Because it's like a blessing for you. Yango vraiment na kosenga ba mama vraiment dolinga dola kisabana nzela ya zambe. Chenza la kaka te uchi ndeke te rabi ba ye alobi ke mwana ye eglise azana gen na maboko. And it can't be that your child comes to church and they have a game in their hands. Je n'ai pas de plus grande joie que d'apprendre que mes enfants marchent dans la vérité. Amen. Amen. Ya on a lobby. Donc c'est mon abisso et kozala. Le lobby même lobby. Dengue la lobby, dengue la monaga. Jaspe, avant de prêter ça la reste mon ami. Na zo mona ke te c'est mars la biso to se mari. Ya ko ana ye te zo profil. Amen. Amen. Même ta la mona gadi aza na université. O mona ye aza wana. O mona obenga. Azo si ba to la kama kama nzame na ba lekini. O mona ko ya awa mam na ye ka kope ma mona ye aza na ye dizalo beta ki. Jamais au monde ailleurs ailleurs à voyer congé au monde ailleurs à tes ma camarade ailleurs bah ok les gars Maradona ils sont mes camarades à l'audio tous ceux qui déclarent il y a le vidéo dans la zone qui voit les avis dans la tête.
Amen. Donc, il y a un lobby qui est Bible, le lobby, il y a un mot, et c'est mon avis. Tout le monde a banné. Baza la nanzela nzambe. Attendez l'autre zate. Parce que nous avons fait d'une manière ou d'une autre. Et nous avons fait d'une manière ou d'une autre. Parce que ceux qui m'ont fait d'une zambe, ils vont épargner la banzela et belé. Mais ceux qui m'ont fait d'une zambe, attendez, comme il y a yaya, il y a baleki. Ah, on a fait quelqu'un qui a baleki. On a fait une association qui a fait un bébé à ma casse. Mais tant que moi, je suis venu à la maison, je suis venu à la maison. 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 Amen. Je suis venu à la maison. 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 Je suis venu à la Amen. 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 Non, on a voyagé au salon, au sacan, au bout de la salle avec vous, non. Vous avez la banne à vous, vous avez la yoga, vous avez la banne, vous avez la banne, vous avez la banne, vous avez la banne, amen. Amen. I want to ask something. Nabana, nous. Nanya, saleli, maman, lelo, breakfast in bed. Nanya lobi na mama, good words. Let maloba moko ya bien bona mama. Well done. Amen, amen. I'm very happy. I'm very proud of you. Amen. Responsabilité, oyo mama za komema, na église, na famille, na société, toti kaba mama na maboko na nzambe, za baba te la ba mama, pesa santé malamu zoto makasi, protection divine, eza likola ba mama ba iba nzambe, toti kibi yosoko za mama, mitika pe na maboko na nzambe. Nous prions pour nos mamas, alléluia.